Caio, au nom du département d'intercession, te souhaiter un joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, papa, ici, Kausali. Tu as été Yesu Masia, Zambé, non, Zambé, Alliance, au Sala. Amon ayo a visité yo a pesa unyo soko esa posa mutema na yo tamere abaki seli yo in ane de plus tikete abaki sape grâce abaki sape nounou onction aton disayo na faveur na onction yasika onction fresh e pakola miasika na dimajwa memayo na dimajwa nikolo esika oyo nanu basali mususu nzambe ya mboka o bakomate nzambe wana akomisa yo matisone sika ona no komate au nom de Jésus fils de Nazareth département intercession et pamolio pa joyeux anniversaire.